Okosumba? Oui. Mais olembi boye ndeni? Ah, baposa nzoto eleki. Yes. Alira makambo eke bien te. Nini? Posa nzoto? Oui. Neti posa nini? Neti posa kosumba. Ah. Seigneur. Yaka posa nzoto. Hey, yaya. Ya kosuba. Ezaka posa nzoto. Ya kolia. Ka posa nzoto. Ya kosolola. Ka posa nzoto. Ya koseka. Ka posa nzoto. Hey! Ata yo moko. Ça sert à rien, eza kolekisa biso tango inutilement. Leka tokende. Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. La guerre est commencée, tout le monde est position. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Alors, Leka tokende. Mais ye alingaka frère to ba frère ba mesana. Bonga na kolinga frère église ote to mesana. Oh non, je te vois déjà comme mon grand frère. Eh. Ya tatani. Yes. Telema nanu. Nini yango nayoki awa? Oh non, je te vois déjà comme mon grand frère. Ya tatani. Seigneur. Attends, mes sœurs. Non. Ata yo moko. Se bobanda oboya boya bango ka bongo. Ah. Nini? Tango oboya ye omona ke na TikTok a télécharger ba vidéo motivation. Oh, je n'ai pas peur. Dieu m'a créé seul. Ezalaka bongo. Leka tokende. Bino ba mibale bolobaka ke ngai boye nakomprenaka basi te. Grand frère, oza na mposa okomprendre moto oyo Nzambe ntango azalaka azo créer ekutaka yo ozolala. Hey, yaya. Nakeka aéroport. Hein? Nini? Nakeka aéroport kozwa Fally Ipupa Bicap ma merveille. Ah. Seigneur, jusqu'à quand? Tala suki na nga sika mais comme le roi ya deux mois. Mais suki esali kaka deux jours. Ya boyo boya Fally. Jamais. Aéroport plein. Bicap ma merveille obima kabe tala bato suki. Mwana aza ndoki. Ah, échec. Omoni depuis face ID, face ID na yo eboyi elongi na osa make up comprendre ko banda omikosa. Oh. Nini? Nayebisaka oko comprendre kozala no na kitoko na ndenge okanisaka te le jour otya face ID boye eboyi elongi na osa make up. Na make up ezwaka mais ntango olongoli make up be face ID yo reconnaître te telefone efungwama te kote o comprendre kosala distraction omikosaka. Seigneur. Oza na kitoko mais na ndenge okanisa te. Face ID eboyi elonga motu kolo telefone sa make up. Eh, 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 eh. Nayebi te nzambe na nga. Eza eza grave. Leka tokende. Yo mwana mobali opostaka mwasi na yo te. Oui, si. Limbisa nga mais odifo difo. Ofera te na kobeta yo mama. Ah, échec. Elingi olakisa nini? Azela bapesa maloba papa. Elingi eloba nini? Zapio. Baninga baza ko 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 violer. Hein? Hein? Nini? Ko ko voler ko ko s'organiser la vie. Voilà. Mais bino boza kaka na ba embrouillement. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na. Leka tokende. Frère. So oza na mwasi aza munene. Akosaka yo kosilikaka te. Ah. Nini? Parce que ata batikeli yo saki mobimba ya loso, olongo osisa yango na journée moko te. Yaya. Eh Congo yo eh. Yaya, soki bayebi soki ozonga Congo olinga. Totala nani aza congolais awa. Ah! Kuna no eloko no esukisa nga na motema no ezala no de biloko. Ah. Nde nini? Eloko ya liboso no ba delestage. Ah, monsieur. Eloko ya mibale. Telefone na nga moko ya charge ebanda osala miracle moko incroyable. Nini? Otie telefone na 0 pourcent ba 21 heures olali. Et après? Et après? Olamuki na tongo okuti telefone na 100 pourcent mais omoni courant te. Di. O makambo nini tozomonaka boye? Bon, toleki. Ah. Leka tokende. Signal, c'est quoi là? Oh, nakufi na mpo ya masumu na bino. Hein? Kindumba na bino bozosala Kisasa mobimba, Congo mobimba, Afrique mobimba. Nga nakufa mpo na bino. Ah. Di. O makambo nini tozomonaka boye? Il faut bozo oblige nga. Oh. Seigneur. Betala age baaloba nga akufa mpo na bino bato moki 25 ans. Hey, yaya. Misisa nyonso nzoto eza ya kotelema. Mai nyonso eza ya koningana. Seigneur. Ata biso yango te mpo ani. Mboka nini oyo? Ana biso yango yoka bakama. Bofilisaka ko mokongo lokola katikati ya zamba bongo. Seigneur, jusqu'à quand? Osasaka baje omoni fimbo esien surtout yoku swa mapeka kindumba kokono mado azalaka ndumba ya kingasani. Botama congolais oyoka elengi. C'est incroyable. Moi-même je regarde, je dis eh, je fais eh. Avant nasilisa. Nandimaki te ke Yesu soki azwi matanga akolela lokola bato nyonso. Ah. Di. O makambo nini tozomonaka boye? Alelaki moke. Nini? Eh, Bible ezoloba ke Jesus pleura. Place wana nazomona ke aumelaki na kolela te puisque la preuve en est ke verset mokuse na Bible yango wana. Évidemment. Alors nakosenga ke tolekisaka mingi temps na biso na kolela te. Matondo mingi. Peter, mapetage ya moke esalaka bien. Nzambe apambola bino.